partie dans la délivrance. Maman Oyo, amona kipe, papa Oyo afandaka na kiti awa. Tango maman prière vendredi. Ngana banda kote ya awa, namoni mama Oyo azalaki awa fukami atalika kote kiti. Azo batela, azo kumisa nzambe afukama ti. Même dans la prière de vendredi, pendant que j'ai prêché ici, j'ai vu la maman qui était à genoux là-bas. Elle regardait toujours sur la chaise là-bas parce qu'elle avait aussi aperçu la présence de ces papas-là qui étaient dans la chaise. PC micro, maman okolo bambala moko eloko nini omonaka ndeko ye awa fukami ozotala kiti oyo apati na se. Tiens micro pembeni, yo contrôla ka micro. Alléluia. Amen. Alléluia bana nzambe. Amen. Longi papa lobi. Na lalaka na zana liman na bana omonde na silisi siko na zo lota ke na ye kisasa na koti na centre de réveil muto ala kite pour que ya ko funga na koti kaka na telemi na tali papa na ala ki na likolo robi ya pembe wana na mokili ezate eza na poto biso to vandi pembe wana ezate ilamba ya pembe et puis na longi na ye okomona longi te éclairage moko éclairage wana mokili ezate éclairage makasi ngana kimimba unaika na kui wana na tima bolongo na se na tomboli makolo na tomboli maboko likolo na lobi nzambe kumisama sanzolama na yo papa afandaki wapi pardon papa ngo afandaki wapi avana na kiti wana katikati oya katikati avandi katikati elamba toki nzambala na ye cha micro bébé nzambala na ye panzani plus nous pembe ndengwana ezalaka na mokili ote pembe wana ezalaka te ezate ata na poto ezate papa elongine ezalaki ndeni pembe moko doki bana na botama na mokili na mona nga ngote ata na poto na ke na moni ngote na tamboli bamboka mosusu na mona te pembe wana bongo lumière wa za nango okotala ngote fo okuya kaka na kuya ki na ndoto wana sikole na yaki na koma ki mercredi tato koma ki tokiti na fati ngana simbi na mir na binzambe na komi merci to ko vanda ko zela papa Bernard pour la biso sika oyo biso chambre to ko zwa mbala moko vendredi eza premier jour nanga o ngala chaki makolo awa na centre de réveil tant na koti ba e awa ba protocole ba meminga ba la kisanga place tala Alexandra place ko vanda na vanda kiti mbana muna tena muni kiti wana na kimi mbangu na bi papa na ye papa na muni yo oyebisa mo vanda ka awola kisanga na bandiko bondela ye na bandiko yebise makambu nzambe zo lokumu Jésus Christ le roi des rois Jésus Christ le tout puissant Jésus Christ olongi ba mindele Jésus Christ olongi ba magicien Jésus Christ olongi ba marabu nana ko peta tembe na yo ozanzambe merci bakanga kingana yate bambule bele minzambo minga na bandiko adore nzambe na bandiko kumisa ye na miyeba ke isusu te na mona ikaka ti balobaki amen ngape amen na kati en tout cas nzambe aza awa bana nzambe Jésus Christ azalaka awa oyo masera amoni awa amoni aza kuna penza ya solo komona tenga na kimimbangu na kei na kesa théâtre te Jésus pena za wana saka fongoli yo miso omona ye azalaka awa bana na nzambe Yesu aza awa azelongo na biso bana na nzambe tokumisaka Jésus il est le tout puissant bakumisi majami ndele bamindele banwari bakumisi bango baleki biso baleki bango banwari baleki Jésus solo ya merci beta li solo ya kuna ndenge ba OK na koti siko na témoignage na ngai na koti na témoignage na ngai na sali simbele micro pembeni po okende pe vite hein na sali na koti na témoignage na ngai ndenge kaka papa Bernard Otoloba ezaki bongo ngai na sali 20 ans na eki sasa lisusu te bon nzamba bundeli biso bitumba grave nazaki na nyongo ya Yesu Kristo ya témoignage lelo na telemi nazo kumisa nzambe Jésus Christ de Nazareth c'est le tout puissant azamalamu likamu eza na tango nango na Yesu ko kumisa nzambe tango na yaki na tobala na mobali na ngala kesi ko Allemagne na kuma Allemagne na kuti bango babandi église ngala kutaki bango babandi ngape na ye na vanzi to mobali buso zaki mokambi ya so kamba bato ya babi otisona pasteur te kaka yo ayo koma pasteur
mais église bitumba ya ndenge wana impossible parce que l'église balinga biso te na ba mindele balinga biso te oh église ya ndenge ni bato kamba balinga biso te donc bitumba nzoko bango bayina bango mission na bango kaka lokola bamona ke église wana eza ya nzambe mobali nanga azali kote ya Yesu Kristo o mokonzi na bakonzi ya solo bango bamonaki déjà na mboka na bango na vie babi église ya fait pansana basali tout bapandi premier tour tozongeli lisusu esimbi bato bayeli so ebele baye kopanza deuxième tour tobi ate totikala kaka mwasi ngai na mobali na pasteur na bana na biso tobi te to déplacer na biso pe tolonga na biso ville oyo to kene ville mususu to es ville mususu kuna so bitumba wala siko komi kaka ba mindele ba pesi passe na ba mindele on église mobimba ba mindele kaka ba mindele esili ale ba ko bando ko bundisa esimbi pete epanzani ba komi ko bundisa biso ni singa na nzela okomona bazolanda nga ba mindele ozo bazolanda nga mindele miso na ndoto bazoya bazolo bate yo etwali eza kati na eza makasi mi biso futo zwango ngai boko zwango pete bitumba batake na ba maladi batake nga na lokolo batake na lokolo bakaka nazokata ndambo poto wela ta batake nga na lokolo batake nga na misu na kena docteur alobi nanga a déclaré nga na aveugle abi yo ye ande ngami na yenga moko ba memi na loboko ngami ba memi nga na mutu te na ye na nganga moko abi te yo aveugle okoko ya yo moko te kesi na aveugle ndenge nini ozomona nga na sa motema Jésus Christ le tout puissant nzambe na ngai mutaso monisa ngai babundi na misu bakoki te bakomi na makolo bakoki te batake bana batake nga na mpese ya mutu nyonso yoko bima na délivrance bakoki te bitumba makasi esili wana ekomi sikoyo toasu na église te ekomi sikoyo bitumba na libala ngana mobali sa bandaki na faiblesse sexuelle asali nango 4 ans ngana azosunga ye nzamba osala nzamba papa alesa kosala kanga bakala nzamba kosala ezanga nango maladi esilaka nango mais ye moko komitumbisama elongo wana ekoti e compréhension ngana ye solobi mobala soyoka na yete yesu azoyoka be soka azoyoka nini trouble koti na ndako trouble koti na ndako soka mobali ndenga za wana na komisi na sisi ko bondela lef na couloir po chambre ezaki mwa mukie na bondela na couloir na sita zongi na chambre na moni sirène na komi ko bima musi moko bimi sirène tala suki mulai oyo azobima na ndoto bien boye papa na ndoto asome na ndoto boye alobi nanga yo ozo olala susu awa te ya place na yo te fo longwa nga bituyi ayume yo za nani alobi nanga ani ko pesa ngai identité na yo za nani nga bina le bima na kombo na Yesu a disparaître abimi tanga bimi ndengwana e continue ezala na moi oke na mbetu na yo lala mwa maso singani wana ye akotaka na brital moko kosaka bon au nom de Jésus, bengani, sina vandi bongo, atala che mutu makasi na kokende te na kolala te. Misu ekokanga mate. Ngabi na o vite, na isa pe mobali te bana osami na tuni nzambe. Na bi Jésus, ngana sambela kayo. Buna zomona buna chambre na nini. Yesu alobi na nga mobali na yo na partie ya famille na ye. Ba réclamation ezali kuna na famille na ye. Ya kotabo tata, abando bondela kosala jeune ko prier. Et puis moi si on a sirène, mobile na ya zuye na masturbation bana na nzambe. Moi si na ba film promo kono kolongola ko biloko mususu azolo ko expliquer. Azuyango nandi na ba film promo. Na ba film porno na makamani surtout. Nzamba lobi na ngai mais yebisa sala ka ba jeune abano prier nyoso tu wana. Na lo bana ye. Uyo bando ko mona sirène azo mobile pe bando ko mona ye. Si nasuka ngapi la kimiti akumi komona yabi ya kuzonga na chambre moi simo kazo ya kuna ngabi bonde na yo bon sa vie de prière na yo ole kape na délivrance aussi nde moi si na kokima moi si nazo ya pona yo mongo muto provoquer po yaya azaki sangai na chambre okoyoka est-ce que okoko yebisa muto azambe mais est-ce que tu peux utala ka ba film ya mabe na pareil posez la question à votre voisin s'il a l'habitude aussi de voir ces films là dans son téléphone yebisa me ka kotala ba film ya mabe te
N'ose pas regarder. Esprit ya mabe la kawana. Il y a toujours un esprit derrière tout ça. Attends un film, bozomona biloko moko mabe, longola changer chaîne one. Même si vous regardez la télévision, vous constatez qu'il y a des mauvaises choses, il faut changer de chaîne. Azalaki sirène on a ça lingaya akobeta 2 balles na porte na mur. Pa après c'est moyiko lokola mai. Ne peut tchaka bana na bassin mwana zo sukola, mwana zo ningisa mai. Et le connaît là. Olobi obanda ko bouger na kati ya chambre, soki akoti wana eza sundo tote. Wana komaki ya boy. Boy komi boy polele. Oyoka mai zo ningana. Bon mouvement moko. Ngala za ko nete ngala za na couloir na oyoka nyoso. Na tuni na tongo. Yo na couloir na chambre ozo yoka. Na kima papa na kima na chambre. Na tuniye yo la rande na chambre maye ninga na ka awa sirene moko ya ka aok yo mona ka ba vision yo mona ka italio wana ngazo mona na sirene wana te ngazo mona na ngote ngabi awa na chambre mwasi ayaka et puis mwasi moko te ye wana mundele ya mwindu pe bazoya omona ye omona bientôt omona ka elili mais o mundele wana pa sirene ye mami monisa ka vraiment amizo mi monisa na ebisi azonji maneka kate trouble koti mobule koti ti mobali ndenga zo ya Afrique boya ya Afrique mingi akomi ko bimana nièce na ye ale nièce na ye pe famille koti mobulu ngala ko bala ye akeko fiancé nièce na ye mama na ya ndimi pona poto famille ka bon banoko na ye baboyi babite ko salama te yo posa ki pasteur ndenge ni yo panza famille donc on lobi que ezama ka bon famille papa na ye pe abela nièce koko na ye pe abala nièce siko ye esprit wana elandi ye aye ko bala pe nièce papa na ye pe abota kutu na nièce wana na batia pe mwana ngo pe bapesa ye kombo na ye pasteur ayaka pe kotala biso siko somo na prière muke siko ye pa ka koti abali pe nièce abimisi yango pe na ba Facebook atie abali kutu na nuté mais asali fiançailles atikeli sikonda pesa mbongo asali fiançailles bango ba publicité ba tiango na Facebook famille panzani panzani et puis bazoganga victoire monto gagner po banoko ba pekisaki na ba camarade ba pekisaki ba nyuso ba pekisi ba leki ba pekisi pasteur bazoganga victoire tolongi mone simbi kanga wana demo azuye sikoyo bazawa na bana basaki fiancé na bango 4 mois yango dans l'équipe itumba grave même na bana na ndako tozaki le suna tolali na likolo biloko zo tambola na likolo ya ndako mukolo moko police aye abi ba vaser ya immeuble wana kuna babengi biso lobi moko la mukaki na butu amoni nyama moko tambola na likolo ale police angabi ya solo biso tolali te loko mo itambola likolo ndako tozo yoka ngo loko to ina ndako asuka etage makelele nyoso yoka naka ezo yoka na bibi to police alobi fongola ala likolo amata na cave na likolo na totala ba mati batindi 2 policiers 5 batikali na se de ba bakeli likolo na ba torche batali ko équipe ya biloko mingi te likolo babite nyama moko azakuna te baminanga madame ko banga te azate eloko moko esawana te ba vacina bino bat babengaki biso tokei botikala malamu tozu bataki ebele longwane komi na bana pe lisusu donc bataki ba maladi ba ndoki na donc bazo se organiser donc ngana ebisi nzambe walesa Jésus Christ de Nazareth ezanga te mini mozolanda nga ba ndoki eza Yesu azwinga lokola instrument pala kisabino munene na ye azanzamba ba magicien azanzambe likolo ba nzambe aza likolo ya ba mindele mobanda ko tshaba ngo moto so tshaba ngo malalesi yango nde babanda ko landa yo sikoyo babomaki miso na hôpital balobi miso ekufi mais yo zomona mais miso ebandaki déjà kobela yo oyo osala ndenge nini po miso ezonga normal nakomaki kosala moyi kaka ndenge papa alakisaka biso bana nzambe tolandaka yango papa tolakisaka biso so ozotuka pasi ozolongola na bandaki kaka kosala bongo nazolongola nzambe nalongoli katare nalongoli pesa miso nalongoli biso na aliment babenga yango blind aveugle na bien longoli blind longwa nzambe longola la mona bien kotika ngate Yesu banguna nanga ba oseka ngai kotika te miso ya tena kotamula ndenge nini navandaka kana bana na ngai nzambe sunganga nasaka papa sana nazobonde nasaka papa na sana nazolongola baye ko bwakela ngali susu makwanza
makwanza na nzoto mobimba. Nazali ko bonde la 3h du matin nazolota ba furumi ba wushi likolo ya ndaku. Ba furumi. Ba furumi ba kwelo na nzoto. Ebele ba kwelinga na nzoto papa. Nzoto nyose bebaki. Na tongo na lamuka otala te ba kamu. Na bana na mama. Ngabi na lota kika ba furumi na mona ki vision ba furumi. Nazo sambela ba wushi likolo ba kwelinga. Makwanza nzoto mobimba. Ndakena docteur apesi ba crème ezo sina na ngote. Mais oyo ko se appliquer au bandi ko sikolongola. Prière na ko longola kande papa ebisaka biso na bina so longola ngo makwanza oyo na kombo na Yesu eswaka ngai mawatro soki moi ndenge zo swa nazolongola ti Jésus Christ ayo bikisa nga nzoto ebongi miso pe komi komona na bekritira musika ebandi komona kaka na ba jeune o papa pesa to jeune to bondela bana nzambe to jeune na to bondelaka ba pratique papa nanga la kisaka biso eza ya solo na osala kaka bongo ngamona olongola souci osana ngondenge nini pona mobali na yo qu'est-ce qu'on peut faire nzambe azanzamba nguya ya lobi o esangisi moko te ko kabola ka banguna bakolonga te victoire bango baganga ki bakolonga te sirène des eaux akokolonga Jésus te ata bazue batie na se ya mai Yesu Masia kangola ye azongi se na maboko na biso na bana a délivrer po ye pa ya awa ya kotatola asala repentance nzamba zo sepe na kufa moto mabete biloko batata na ye basala ki bakoko na ye basala ki seki ya eko sala ngo lisusu ba regretter ba tunyi so ba pato ba sala ngo bakufa donc ya répéter siko ye mutasika na génération 1 bato so ba sala ngo bakufa na génération o ye mutasika chalo boko likolo mama ko fukama ndeko tamu yo sali délivrance au kuzima kamunini. Amen, église. Amen. Tango to sali délivrance. Lorsqu'on a fait la délivrance, on a trouvé que dans la ville où ils étaient, il y avait des satanistes qui sont entrés dans l'église. On a donné à son mari une femme qui est sirène. C'est cette sirène-là qui a pris même des insectes là pour mettre dans la tête de la maman. Que le parce que la maman a beaucoup de cheveux, le rôle c'était pour couper ses cheveux. La sirène disait qu'elle ne peut pas avoir beaucoup de cheveux comme moi. C'est elle là qui avait jeté ces insectes sur son corps pour détruire sa teinture. Mais comme elle était déjà connectée au Dieu de Papa Walesa, parce qu'elle a papa depuis 2014. Parce qu'elle a commencé à suivre Papa depuis 2014. Elle est en train de pratiquer tout ce que Papa nous montre. C'est comme ça que sa teinture est redevenue normale. On lui avait mis une plâtre au pied. C'était le plâtre spirituel. Pour qu'on aille opérer. Et ça crée le cancer pour qu'on ampute la jambe. On avait bloqué sa vie. La vie de tous ses enfants. Parce que le jour où on a brisé son mariage, on est allé briser même le mariage de sa fille. On a dit comment est-ce qu'on pouvait avoir accès à eux. Les fidèles peuvent s'entendre pour aller visiter le pasteur. Pendant qu'on s'entretient avec le pasteur, il y en a d'autres qui pouvaient prendre les habits des enfants. Ils pouvaient prendre un habit ou deux pour amener dans la loge. Parce que leur loge se trouvait en dessous de l'océan Indien. Là où se trouvait cette sirène. C'est ainsi que par la puissance du Dieu de Papa Walesa, c'est comme ça que cette maman est venue jusqu'ici. C'est eux qui avaient détruit ses yeux. Mais comme elle a commencé à suivre Papa Walesa, et comme elle a enlevé ces histoires là dans les yeux, c'est comme ça que ses yeux sont redevenus normaux. Ça va. Nous levons la main. On va prier pour maman. Qu'elle soit remplie de la puissance. La puissance du Saint-Esprit. Papa, au bon de la paix, basalela SST wana te nzambe na yo nzamba mawa abate la bana na ngai
asunga bango biso tokosala na Yesu Masiya bakile kosala basala les inceste te bana na génération ya bana nanga na bakoko na ngai nzambe na inceste wana ekota bango te makila Jésus esi anila. Lèvons la main. Nous prions pour la sœur. Pour briser cet inceste. Que cet inceste n'entre pas dans les enfants. Et même son mari. Que son mari soit délivré. Prions. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Tendre Père, nous prions pour notre sœur au nom de Jésus-Christ. Que ta miséricorde, Seigneur Jésus, soit déversée sur sa vie. Que tu puisses restaurer sa vie ainsi que la vie de tous les enfants, Seigneur Jésus. Tu es le Dieu capable de briser toutes les chaînes. Tu es le Dieu capable de mettre fin à cet esprit d'inceste de génération en génération, Seigneur Jésus. Ces enfants ne sont plus liés dans l'alliance de leur Père. Ils sont maintenant liés dans la nouvelle alliance que toi, Jésus-Christ, tu as instaurée à la croix. Et dans la nouvelle alliance, Seigneur Jésus, tout ce qui était ancien, tout ce qui bloquait la vie de leur papa, que ça ne puisse pas se répercuter sur les enfants au nom de Jésus-Christ. Que le sang de Jésus-Christ puisse le couvrir. Que le sang de Jésus-Christ puisse restaurer leur vie dans le nom de Jésus-Christ. Remplir la maman de la puissance du Saint-Esprit, qu'elle puisse te servir, elle et les enfants, au nom de Jésus-Christ. Tu es capable de toucher l'homme là où il est. Seigneur Jésus, touche-le puissamment et qu'il ait le cœur de repentance pour se repentir et avoir le salut. Reçois la grâce du Saint-Esprit. Sois rempli de la puissance du Saint-Esprit pour dominer tous les esprits sataniques au nom de Jésus-Christ et avoir la délivrance totale dans votre